Ma Mission TV, le miroir du monde. Bienvenue dans Kinshasa Analyse, chers internautes, chers téléspectateurs de Am TV. Bibi Kapinga toujours au micro. Aujourd'hui, nous allons parler du concert du 14 février. Donc, le concert est Betamaki. Alors, jusque-là, nous avons une image pour que nous salle analyse. Il y a quelques concerts où Betamaki n'a moni ata image morote. Nous avons batin de l'anga na zuite. Nous avons télécharger ba image na net na monité na YouTube. Ba image oyoyo. Ezalaki diffusé ya ba concert oyo nyonso et les kaki le 14 février. Entre-temps Bibi Kapinga lorola na zui ba image ya ba concert mosusu te, j'ai préféré ya kochela bino intégralité lelo ya image ya concert o ngamoro na monaki na misu nanga événement o elekaki le 14 février na Tchétché avec Jibem Piana l'homme qui a mis l'eau dans coco et na kolinga mukie na sala bino landis mukie puis Nathalie samote mamabe ya congolais soki o salelo kwa malamu mutu morta nzimara. Soko sale lo kamala mutu so zelara place oyo mabezalaki pour qu'il lobela pour qu'il sale la polémique alors batali na kata concert wana esika mabe ya lobela ezalaki te esika ya mabe ya gangela ezalaki te. Et puis je remercie tous les habitants ya Lemba bana nyonso ya Moamba bana nyonso ya Changu o bazalaki wana présent bayaki ko sala plaisir na papa chéri mutu ko sabino te to zalaka na Kinshasa awa concert on est salanga ba chair de poule comme pas possible na émotion morona nous nazoate. Pourquoi je vous l'ai dit? Parce que nga moko na assista ki événement wana tozalaka na Kinshasa awa nga na ke potote to monaka ba leader bazobe tata place à répéter 1000 francs mazui 10 personnes 25 personnes 30 personnes. J'ai bien piana tellement que c'est un monsieur ou un artiste un musicien déjà qui s'est fait très rare à mon raté alors à ça qui concert wana monsieur Soubatuni oh non mais Tchétché Zabar mais mutu moko ta leka na télévision le ba Tchétché za une grande salle de Lemba mutu moko ta leka na télévision pour le ba Tchétché eza stadium biso nyonso toyebaki ke Tchétché eza bar Tchétché eza place oyo bana ya Lemba ba réclamer ba mona Jibem Piana papa chéri. Je vais vous laisser d'abord le temps de savourer cet événement, cette ambiance oyo etikala yi mukie na kueya na podium pour na ba émotion ya ambiance ezalaki wana na mona ngokala sera ba fikine ya fara lelo tozo comprendre que ba fikine wana ya ba fara ni ne bande koleka en vrai ni ne bande koleka en réalité qui vraiment ramener l'engouement na kati ya fikine. On va suivre ces images et on va revenir tout juste après. Check, à tout de suite. Gaz Serge Bobo ne tombera jamais. Lianzi. Bon, que c'est bien sali. Mon la primise les colossiens. Mon la primise non mon abon. Mais la primise. Nini ya mabenga na saliye. Pote la combat. Masola kosala bakomona mabe naipiana nayebitina nakokufa te naseka nanga onga nzambe yo moto yebaka le bon et le mauvais soki ya sevin nazali moto mabe pesanga etumbu ya liwana kufa po basekela lobi balobaki nga pourtant la poule aux œufs d'or velonga nakomi ennemi juré na bango nzambe yokela likolo na mabele anatema bolongo na sena kosenga
motema se ya yo Salika yengo kama bimba Nani yako kikondima Pedro Arefashe na monite Sale sakile yebi yako Lakisa pata C'est pas pareil
Bana lemba bana matete bosawat inonde bana chango bazabawa Ombana salinyoso oyo mobali solo asala kasoki alikito akomisobana asira botino baboli yanga notokolanga ponasali moto ya bejo mosusu nasali bakarema na coupe de prière nakomi frère en Christ mpona yo oma kasi patience ezangi ngai mpona nataki se profil lokole umeli kopana komiluka mamue atali gauche droite likolo mpe na se namoni kalite oya koya mpe na ngai mokuma mpe bosito ya bolingo yango nakomisobazoba ivete mopema natali na polise basalaki likoko na baze na bango me bakoki te kwa oyo mobali ya solo soki olingi te okomizobana eke baparo bapekisi akosimika akomena se komela kutu na pozo itobatika ye asala shona ye na malebe makasi encore tombela maboko tombela bana lemba tombela maboko
Vous venez donc là de suivre les concerts. Ah, vraiment, on a habité Christian Vemba. Est-ce que vous allez me contredire Capita Luciala ou contredire Jorgi Samba? Yo Polingo contredire Ben Olondo depuis l'Afrique du Sud, Moté Maya Mama et Nice. Je sais que vous contredire Bissoté les patrons jeunes, hein, les patrons jeunes mariés. Donc, en Afrique du Sud, où on a pas contredire Bissoté. Chéri Ben Tanzambi non plus. Boza vraiment ébélé. Jotumba puissance, mon yaya. Donc, moni papa chéri puissance. Et puissance en wekita qui n'allait mawana na tchétché la super. Bisogna soto savoura qui yango. To longo on a 7h du matin toujours pour danser la bino musala. Botala mkono ya ko sala analyse pour na tika kibino no bo savourer be extrait na tchela kibino bolandi yango bomoni. Côté vraiment bibi kapinga Omba homo fortissé Omba leader à Wenzambe Bibi Kapinga Pembe donc ça l'a bien après 10 ans on a un artiste musicien grand artiste musicien de notre pays. À reconnaître la valeur nanga na niveau ana alors naibini na kolobate car on est dans deux séminaires tout à l'heure qu'il est là vraiment na linga qui tous ala non moté mama bete total la ba image oyoyo en dehors il y a ambiance oyeleki et puis tout moni bana lemba ba s'organiser qui les amis de Tchétché ils ont amené un cadeau à Jibem Piana l'homme qui a mis l'eau dans coco au ba salelier art il y a photo naie c'était très spécial en fait na mon angote babani souko souhaiter joyeux anniversaire joyeux anniversaire c'est en 2017 et les sous-soutis na 2018 vraiment et ça qui plaisir comme on a batonya so basangana ki wana pona kolongwa jour wana na tongo il y a jeudi et c'est là qu'il aura le jour moro férié. Alors je vais vous laisser suivre les cadeaux de papa chéri bana Tchétché les amis de Tchétché va s'organiser qui pour que ba yelaye on va revenir pour finir. À tout de suite. Oh,
remercie tous. Je vous remercie tous vraiment. Bozala qui est belé, Boya Kiwana, pour revivre l'ambiance des Jibem Piana, l'ambiance des Tété. Donc, il y a Misa Tobini Saka, Tobini Saka, Jibem Piana, Abini Saka. Vraiment, c'était un grand plaisir. Il y a qu'on retrouver ambiance wana to monango kala, public wana to monango kala, et c'était vraiment bien. J'avais trop aimé. Nabi ke bino pe bosepe la kinango. Alors, j'ai dit merci à Sega Mignon Maniata, Mokonzi, pour Ero Balobi Ezaya Bibi Kapinga. To sepela kana bola mo baninga polo bipi ba sepela na oyabino yo le kisara tana yo papa chéra mona rayote lela lobite bibi na musala na ye na préféré yo romo ke na motema mabe okomi ko tonga koloba loba mabe pona bibi Kapinga bola mo mingi tse tika tona tonton mususu lobby après nga ba repêcher pe yo car ndenge zalara. Merci beaucoup à Rocky Fridaouz, Samsonite, la sécurité du chef toujours na maboko ya Samsonite continue toujours ko sécuriser mo kondi ndenge zalara poto zana on a posa na e. Et merci na BCBG Mobimba boza famille belé so na banara kotanga batloko ba Gidel boza toujours wana fo bozalara pembeni ya vieux et ba Gilles Kibans ba Zule Maya Zuli et to luka mukolo moko to zoyer to bimisaye ba bloko mobile moye bien nga yaye mara donc na kati ya plateau ya am TV to lukaye et ko sala bien ko sala plaisir et bozala qui vraiment ebelé à Rolanda biso na moni na Paris Fredin Tsenga moyaya na moni Dadan Tsemi mon ami personnel, pourquoi pas tonton Romain sera Rolanda biso depuis quelque part yena nga mimi non na ebi matin tonton Romain sera Rolanda biso ya yo yango wana et na moni AG Fafan Longa mon grand frère qui appelle toujours pour le conseil et qui est toujours là pour notre bien et ça la rappelle bien na moni na États-Unis na moni le gouv de Chicago fiston Mwela le gouv son akiti na Belgique na moni Kelly Kitoto boza vraiment ebele maman Chantel Evemba nanga na lingara yo mingi Capita Lucia la ya na biso nyonso mona Suisse atanga bozala ke bela kolanda donc na ko senga lisusu pena ba chela bino exclusivité. Donc exclusivité na intégralité ya concert wana borolandango et ko sala bino peli sous plaisir et ça qui juste ko ba point chaud na ba point essentiel pour na chela bino na analyse mais on va vous laisser le temps ya rozo pena nyoso pour bozana pour ça ko télécharger ko landango na banda ku et longabi bien zalaté pour zo kataka air moro concert donc vous allez prendre ça. Merci de nous avoir suivis, merci beaucoup à Jibem Piana papa chéri de m'avoir choisi moi si moko oye apona ki pembe donc na niveau ya net à travailler na collaborer na la conseillère de la communication Bibi Kapinga, la bellissime de la presse congolaise. Merci à mon boss Thierry Bombolo depuis Canada. Merci l'ami du boss et boss Babi Makumbi na Canada Montréal wana nyonso tombe bozaki belé pour na Rolanda biso na pesi bino merci ndenge bo remercier kinga pe na ba image na salaki. Merci à Homo Fortis Elika derrière la caméra. Merci à Jack Ngeleza na supervision, il y a Adrissi, l'ami personnel de Homo Fortis Elika, Mister Google. Quant à moi, la bellissime, je vous dis merci et on se retrouve prochainement. Bye. Merci. Je vais mettre en face à mère Tigibiso, une minute de silence Karato Kansaï. Mère Jenny, merci. Merci. Merci Banalema. Maman reprend la bien. Merci que son âme représentée. Maman Jenny. Merci. Cher Robin Tanzambé. Les descendants. La café de laurier. Ma sous
subako batisaka tube mashi kasi na bolingo batiaka niye mpona konvaincre motema ya dambombole na merite pardon nazala libere ekomelinga isani mingi kotangaka komba ya moto alingi ngai te ezali minayamba te nayebi te pardon nazalaki te bolingo elekaki lelo yango ekongoke inondation soki tosalaki kele mbele tokomi na situation oyo te bolingo ezalaki na recto ekomi na verson na ezoba na ezoba mama na ezoba apekosomi phénomène tozalaki nano na mini ya bainga na culture africaine koboya moto na butu ezali mabe adongongole tala na bomi lokola moto ayaki kosala bikelike okati ya motema na yo wapita mobengeye ya bolingo oyakala ndenge nanga nakomiloko na moto ayaki kosala bikelike okati ya motema na yo na déontologie ya bamoureux égoïsme ezali permis pour nzoto ezanga pièce de l'échange moyen ya kosala révision bolingo ya porcelene yopesi ngai ezali bolingo ya riske une fois par terre adambokole ebasuki bolingo ya talatala yokabelinga ezali bolingo ya riske une fois par terre le grand saoudien ebasuki mazala tastole a retrouvé Livingstone de Mama Monsieur Séguin a retrouvé Blanquette de Nara Nazalata Roi David ma bonne nayo papi nous sommes une nouvelle Nazalata petit chaperon rouge Nazalata Roi David na bandela ya Bapsome Cisco Muloko
Oh, tché. Le boss, tché. Maman va prendre la prémisse. Souffre à la paix.
Ma Mission TV, le miroir du monde.